Shalom, shalom, mon bien-aimé dans le Seigneur. Je suis la servante de Dieu, la sœur Promedi Kanda. Nzamba pambola yo, yo mtoza connecté na un moment oyo. Vraiment place aux alliés, aux distraités parce que nous sommes dans la présence de Dieu. Zala concentré parce que nous sommes dans la présence de Dieu. Nzambe o ngana yo toye koluka na moment oyo. Aza nzambe oya kangolaka. Aza nzambe oya bikisaka. Aza nzambe oya restauraka. Nzambe asalaki na temps ya Abraham. Nzambe asalaki na temps ya Isaac. Na temps ya Jacob. Na temps ya Moïse. Le Dieu de la Bible, il n'a jamais changé. Il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Et le même nzambe wana ndengana yo toye kokutana na ye na moment oyo. Le même nzambe wana nde nzambe wana alingi asala pe na kati ya vie na ngana yo na moment oyo. Yango place ozali na sengi na yo tozo pambola nzambe wana o asangisi nga na yo na moment oyo pe tozo tika programme lelo na maboko na ye tobondeli au nom de Jésus. Éternel Dieu, te pamboli nzambe malamu. Pambola mana yo le miséricordieux. Merci pour l'opportunité. Au pesi biso ko poussa na présence na yo. Seigneur, te yo ko senga mawa na yo na ba vie na biso. Yesu makila na yo e bana ko purifier pe ko sanctifier moko na moko kati na biso. Molimo na nzambe ya ko disposer corps âme esprit na biso na présence en nzambe. Molimo mo santu ya ka yo connecter biso na présence en nzambe. To bengani nyonso ya distraction, nyonso ya envoûtement. Te reposer yango mosika, te rendre yango nul et sans effet, et c'est là au nom puissant de Jésus-Christ. Seigneur, na moment où tu bélis règne na yo nde régner kati na biso, gloire na yo se manifester kati na biso, le boko na yo za l'opérationnel kati na biso, pe to kozanga te ko tombola lisusu kombo na yo, zwa na yo lokumu bongwani te. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Vraiment nzamba pambola yo lisusu. Yom tozolanda pour la première fois, na sengi na yo s'abonner na chaîne na biso affranchi par Christ pour la gloire de notre Seigneur Jésus. Wano kozanga te kozana ba notification, ya ba programme na biso nyonso tu ndenge nzambe azotambwisa biso na kati ya présence na ye, peut partager pe vidéo oyo pour permettre ba ndeko mususu baya ko rejoindre biso na kati ya programme oyo tozana yango. Il y a 16 mois de prière pour ne plus voir ce genre de personnes. Yo mutozo la nanga eza par hasard te, nzambe nda permettre yo pousa na présence na ye, pour nzambe azana besoin akangola yo, nzambe azana besoin akangola libota na yo. Bien-aimé tolobaki toko tika te, toko continuer jusqu'à la fin de ce programme, titango toko mona délivrance ya ba vie na biso, délivrance ya mabota na biso, titango toko mona ndenge nzambe azo silisa banguna na biso, ndenge nzambe aza ko anéantir bango, ndenge nzambe azo limwisa bango pe ba vie na biso etikala libre au nom de Jésus. Tozi ba Bible na biso, tozo tanga liloba na nzambe na livre ya Exode chapitre 3 toujours, tobandi na verset 21, tokotanga ti na 22e verset. Nous lisons la parole de Dieu. Je ferai même trouver grâce à ce peuple aux yeux des Égyptiens. Et quand vous partirez, vous ne partirez point à vide. Chaque femme demandera à sa voisine et à celle qui demeure dans sa maison des vases d'argent, des vases d'or et de vêtements que vous mettrez sur vos fils et vos filles. Et vous dépouillerez les Égyptiens, la parole du Seigneur. Bien-aimé, awa nzambe azoyebisa ba peuple Israël. Nzambe azoyebisa Moïse makambo oyo akosala na vie ya bana Israël. Nzambe azoyebisa Moïse ndenge nini akomema délivrance ya peuple Israël oyo bazalaki captivé na kati ya Égypte. Ndenge nini akoprocéder na délivrance na bango. Nzambe ayebisi Moïse alobi nakosala peuple na ngai grâce, nakosala bango ngolu, nakodélivre bango. Bible obi bakobima, epi nakobima na bango, bakobima maboko pamba te, bakobima na oyo nyonso ya bango. Bine première démarche oyo nzambe azosala na kati ya bomoi na yo, d'abord azobimisa yo na esika oyo kangama. Procédure ya liboso
o nzambe akoti nango azobanda liboso kobimisa yo esika o monguna akangaki yo. Bien-aimé, bavi na biso eza condamné. Diable akondanaka bavi na biso physiquement pe spirituellement. Comment koki ko comprendre que vie na yo eza condamné? Comment koki koyeba que vie na yo eza na kati en prison? Okomona mutu me bien-aimé kaka ndako botameli okoli kaka na ndako wana ba parents obandi kobota kaka na ndako wana obima te odeplaça te. Bien-aimé, soko oza na vie ya modèle wana yeba ke oza condamné, oza emprisonné. Bien-aimé, okomona mutu kaka na quartier wana okoli wana obali wana ozobota wana obima te. Soko omoni makambo bongo na kati ya bomoi na yo me bien-aimé yeba ke oza condamné. Eza na bato mosusu même frontière ya mboka place azovanda akoma te ayebi te. Bien-aimé, muta modèle wana oza condamné, ozovivre na kati ya prison. Eza na bato ebele diable akondana bango même spirituellement. Okoki koloba ke non a voyagé, okoki koloba ke non a changé milieu, malgré physiquement ozomona c'est comme si au déplaça, mais spirituellement vie na yo eza condamné. Mutu aza condamné, oko constater pe oko remarquer na kati ya vie na yo épanouissement eza te. Oko remarquer na kati ya vie na yo évolution eza te, parce que mutu aza condamné aza na limite. Mutu aza na kati ya prison ovi na yo eza limité. Mutu aza na kati ya prison okovivre kaka na kati ya prison, okobima libanda prison te. Soko okolia na prison, okosukola na kati ya prison, oza na droit ya kobima libanda prison te parce que vie na yo eza condamné. Et yango makambo nzambe azosala na kati ya bavi na biso, première étape nzambe azobanda liboso kobimisa yo. Yo mutu ozolanda nga na moment oyo yeba ke loboko na nzambe na moment oyo ezosimba bomoi na yo. Kaka ndenge ozoyoka liloba na nzambe place ozali loboko na nzambe ezolokalize yo. Prison nini oyo bakondana yo, prison nini oyo bakotisa vi na yo, prison nini oyo bakotisa libota na yo, otika loboko na nzambe, loboko na nguya ezobanda liboso kobimisa yo esika wana okangama au nom puissant de Jésus-Christ. Bien-aimé, les Égyptiens, bazoki peuple Israël, bakanga ki bango, bakondana ki bango. Yango même, tango bakoma ki na posa, bakende ko adorer nzambe na kati ya montagne, bazala ki na opportunité wana te, parce que bazala ki ba prisonnier. Oza même na liberté te ya kosalela nzambe, oza même na liberté te ya ko vivre vie oyo ozolinga parce que oza condamné. Oza na posa ya ko vivre pe bonheur, oza na posa ya kozala pe heureux to heureuse ne bato mosusu bazo vivre, mais ozokoka te ko réaliser ngo parce que vie na yo eza emprisonné, vie na yo eza condamné, oza na kati ya captivité, moyo vivre liberté eza te. Mais lelo vie na yo kotikala le même te parce que l'Éternel des armées azosembola loboko na ye oliloba na nzambe ekosaka te. Nzambe alobi okobimesi kozali, nzambe alobi mutu azolanda nga na mama oyo, nzambe alobi na nga nayebisa yo ozobima esika wana okangama, esika wana ekomela yo prison, ndako ya bakoko na yo, ndako ya batata na yo, village natal na yo, mboka nyonso oyo obotamela ekomela yo prison, ekanga bomoi na yo, lelo ozobima au nom de Jésus. Et deuxième chose, on nzamba zosa na vie na yo, Bible obi okobima maboko pamba te. Nzamba yebisi Moïse alobi peuple nanga nazo libérer bango sika bakangamaki, mais bakobima maboko pamba te. Bini mutu bakotisi na kati ya prison, premièrement balongolaka ye nyonso ya zanango. Soki bazwi yo bakotisa na prison, nyonso oyo oza nango me bien-aimé bakobotola yo. Mutu moko akotaka na prison na babien na ye te, mutu moko akotaka na prison na bozwi na ye na richesse na ye ake nango na kati ya prison, eloka liboso bakosala bakobotola yo nyonso oyo oza nango. Ati ozalaki na mbongo bakobotola, ati ozalaki na babijou na baor bakobotola, parce que prisonnier oza na droit te ya kojuire na biloko oyo oza nango.
Et la journée à l'élo, mes bien-aimés, na moment où yom tozo landanga, nzamba zo libéré yo kakate, azo libéré na nyonso ya yo, o munguna yibaki, o munguna botolaki, o munguna kangaki. Et ça na batebele, mes bien-aimés, o munguna zo même bozui na bango, batebele munguna zo même mayele na bango, intelligence to sagesse ya bana na yo, munguna zo yango, munguna botola yango, ba botola yo nini, mes bien-aimés. Esika wana o bakangaki yo na kati ya prison babotolaki yo nini? Esika wana o bakangaki yo na kati ya prison bazwa nini? Soki otali na vie na yo okokonstate ke oza na eloko ya malonga te. Soki otali na kati ya libota na bino okokonstate ke boza na eloko ya malonga te. Oko constater mes bien-aimés, baninga bazo prospérer, bazo évoluer, mais yo maboko no eza pamba. Ato simbi mbongo mes bien-aimés, oko mona maboko na yo ezo tika la pamba parce que oza prisonnier. Ato sali musala, oko jouir te na musala oyo zo sala. Oko bénéficier nango te parce que oza prisonnier. Vie na yo eza condamné quelque part. Ba esika ba condamné ki yo, ba botola yo na bozui na yo. Et journal lo me bien aimé nzamba lobi okobima yo moko te okobima maboko pamba te ozobima na nyonso ya yo o monguna zwaki. Bien aimé, troisième chose poto kende ko conclure poto bondela nzamba lobi boko dépouiller même na Égyptien. Tika na loba na yo, esiko bakangaki yo, ndenge nzamba azobimisa yo, ndenge nzamba azobotola o nyonso ya yo, eloko o nzamba azosala ya suka, nzamba azozwa même na o ezalaki na ngambo ya Égyptien, o banguna na yo bazalaki na yango, nzamba azoravir bango yango, pa azobakisa yango likolo ya bomoi na yo. Restauration na yo ezokotisa échec na ngambo ya banguna na yo, délivrance na yo ezomema perte na ngambo banguna na yo, ndenge nzamba zo restaurer vie na yo, nzamba zo dépouiller na nyonso o banguna na yo bazalaki nango, pe nzamba zo bakisa yango likolo ya bomoi na yo, parce que nzambe alingi a faire subir bango makambo bango babandaki konyokola yo, babandaki ko faire souffrir yo, bango pe il faut ba vivre en état na po ba comprendre que o babandaki ko sala ezalaki mabe, bango babotolaki yo bozui, balingi ko vivre na kati ya pauvreté. Nzamba lobi ndenge azo restaurer vie na yo, ndenge azo restaurer bozui na yo, nzamba azozwa pe na bozui na bango, azobotola bango, azopesa yo po bango pe bamona pauvreté o bakotisaki yo bayeba ndenge nini esalaka. Binimeza na bato mosusu babotela bango même stabilité, vie na yo eza instable mes bien-aimés. Babotola yo kimia, babotola yo esengo, babotola yo santé mes bien-aimés, okoma à tout moment maladie, mais nzambe alobi azozongisela yo nyonso ya yo. Nzamba azozongisa bozwi na yo, nzamba azozongisa richesse na yo, nzamba azozongisa bonheur na yo, nzamba azorestaurer mariage na yo, azozongisa bana na yo, o esika nini bakanga même mabota na yo, nzamba azokende kobimisa bana na yo, pe nzamba azokende kozongisa yango na maboko na yo, esengeli yo vivre makambo malamu o nzamba tia liboso na yo, esengeli yo vivre makambo malamu o nzamba destina mpona vie na yo, esengeli yo kota na vie ya bénédiction o nzamba prépara mpona bomoi na yo, vie ozo vivre eza yango te o nzamba bongisa mpona bomoi na yo, oyo ozo vivre eza kaka ba conséquence ya kozala na prison, eza kaka ba conséquence ya kozala na kati ya captivité, eza kaka ba conséquence ya kozala na vie esclavagisme, yango ememeli yo malheur, yango ememeli yo malade, ememeli yo humiliation, ememeli yo échec mes bien-aimés. Ate ozoteka ozokoka kosimba mbongo te na maboko na yo parce que basi babotola yo spirituellement, batika yo déjà maboko pamba, yango ozokoka ko bénéficier te même na misala oyo ozosala na kati ya bomoi na yo. Mais nzambe na lola alobi plus jamais okodemeurer na kati ya situation wana. Nzambe na lola atelemi na nguya na ye mpona korestaurer bomoi na yo place ozali mes bien-aimés, banda kopambola nzambe mpona message ya journal lelo. Nzambe atindi liloba na ye mpo ya kotelemisa yo, epesa yo foi, epesa yo assurance ete na nguya na ye azolibere bomoi na yo, ete na nguya na ye azobotola nyonso ya yo o banguna bazwa, mpe na nguya na ye azodepouye banguna na yo mpona kobakisela yo o nyonso tu oyo ezalaki na maboko na bango, mpo bango mpe babanda kovivre condition o bango baimpozaki yo bayeba ndenge nini esalaka.
banda kopambola nzambe mes bien-aimés pesa nzambe wana merci nzambe aza le maître des temps et des circonstances nzambe a permettre yo pusa na présence na ye nzambe a permettre yo kaliloba na ye banda kotombola kombo na nzambe tobondeli au nom de Jésus opambola mana yo za nzambe kuma mana yo bongwani te netola masonjola mana yo Seigneur merci pour na message à journal elo merci pour na loboko na yo ya nguya o eza ko accompagner liloba na yo na kati ya bavi na biso merci pour na loboko na yo ya nguya o eza ko accompagner liloba na yo pona ko libérer moko na moko o ya poussa na présence na yo na moment o pona ko restaurer bavi na biso ete nyonso munguna kangaki yawe na nguya na yo zozongisa yango na maboko na biso pe pona ko dépouiller même na banguna na biso o babandaki kobotola biso bozwi na biso nzambe na nguya na yo ozo dépouiller bango ozo bakisa yango likolo bavi na biso ozo kotisa bango na kati ya souffrance o bango baimposaki biso ozo kotisa bango na kati ya malheur o bango baimposaki biso ozo renverser bango pozo longisa biso na nguya na yo topamboli oza nzambe malamu nani akoki kosala makambo ya boye soki yo te nzambe na lola yawe totomboli yo oza nzambe okangolaka yawe topamboli yo ntango olobaka yawe okokisaka nayebete liloba na yo nzambe na bomo oyo olobi na biso na journal lelo na nguya na yo Seigneur Jésus oza kokokisa yango na kati ya bavi na biso yango totomboli kombo na yo zwa na yo lokumu bongwani te merci Seigneur Jésus merci pour la délivrance merci pour la restauration merci pour la présence na yo merci pour la visitation na yo merci pour la misala nzambe oye kosala na kati ya bavi na biso yango totomboli kombo na yo zwa na yo lokumu au nom de Jésus merci Seigneur Jésus amen. Oui, mes bien-aimés, toko mina suka programme na biso, vraiment nzamba pambola yo, toko continuer message on la semaine prochaine, mes bien-aimés, vraiment na sengi na yo, o s'abonner na chaîne na biso affranchi par Christ, pour ça na ba notification, il y a ba programme nyo surtout ndenge tozo pour ça na présence en Nzambe, bien me partager vidéo oyo pour permettre bande comme susu, ba corriger le na kati ya programme oyo toza pendant 16 mois na présence en Nzambe, toko lembate toko continuer ko bondela ti toko mona délivrance na ba vie na biso, vraiment place nyonso zali, yeba ke opusana ki na présence en Nzambe, pe loboko na Nzambe sembola mi na kati ya bomo na yo, vie na yo eza susu le même vie na yo eza délivré vie na yo eza restauré parce que nzambe oyo ye kokutana na journal yo aza nzambe aza na bomoi tika nzambe pambola yo tokutani à la prochaine que Dieu vous